Bonjour, bonsoir, na bande konyoso, bolanda kabiso, na kati ya chaîne na biso, chaîne na bino ya Voice TV officiel. Topesi bino mbote na kombo na Yesu, j'espère que bino nyoso boza malamu na mabota nyoso na kati na bandako. Ningi tolobaka toujours na cadre ya rappel, na bande konyoso ya sika, soyez les bienvenus, kobo sante ko s'abonner, kobo sante ko cliquer cloche à notification. Pour un des bandes permettre aux rabelements de sika tango côté la bande ya kala. Merci beaucoup pour la volonté na bino bozo la kisa ya koya kota la bilima na biso. Alors bande ko lelo to yaki ko la kisa bino koma okoko sala tomate concentré na yo yo moko na kati ya ndako au lieu au somba oyo bateke la kabiso déjà surtout pe bande ko na biso ou bozo na ba Afrique. Toyebi déjà ndenge bateke la kabiso misusu déjà na manzanza ba koma okate la biso ya kokata. Alors pour na ko sala tomate concentré na yo oza na besoin ya tomate fraîche, oza na besoin ya betterave, oza na besoin ya mungwa, oza na besoin ya huile, oza na besoin ya mai et puis oza na besoin ya mixeur na yo. Awa siko bandeko toleki na préparation na biso bomoni tozo longola mwa mitu ya ba tomate okope kolongola bambuma. Mais si vous avez un mixeur ou une car vraiment et bon bambouma nyoso pas de problème bon landa kaka ndenge toujours ça là est vraiment simple et facile wana mettre bijouti bola na kati ya gabon kuna au moni vraiment ndenge toujours ça la tomate concentrée na biso biso moko na kati ya ndako landa yango est vraiment kitoko maka. Oui bandeko awa sikoyo na bandi ko kata betterave na ngai Bolanda nazo salela kaka demi donc eza betterave moko ya mobimba nazo kata na osala kat kat salela par rapport ya quantité ya tomate na onga tema tomate zaki ebele vraiment te yango wana na saleli ya ndambu pona na exagérité. Alors vraiment bolanda yango na bokebi na latigan awa parce que betterave ezala vraiment na couleur moko makasi na linga kite ekangama na mabuku nanga yango wana na lataki gana ngai. Alors wana Christ ambenga na kati ya risi kuna omoni ndingo koko sala tomate concentré na yo yo moko na kati ya ndako mama Ariette Fouka motema ya papa Florent Fouka na kati ya London City kuna tozo sala tomate concentré na biso biso moko na ndako. En tout cas bandeko ngai vraiment na lingaka fe maison makasi na lingaka biloko oyo nazo sala nga moko na ndako makasi parce que na yebi ndeni nazo salela yango propriété et tout nga mo nazo bongisa yango so nazali na possibilité ya kosala biloko nyonso na ndako nga moko na lingaki na sala mais malheureusement tokoki kosala biso moko nyonso na ndako te soko za na occasion ya kosala eloko yo moko na ndako il faut kosala yango parce que il a vraiment très important. Wana siko bandeko tokomi prêt ya ko mixer ba tomate na biso na betterave na biso vraiment il faut s'assurer que mixeur na yo iko mixer bien iko buma bambuma nyonso iko tika vraiment en temps buma mon côté. Donc wana bomoni toche tomate na biso na betterave na kati ya mixeur to bakisi mai pour permettre yango enikama très bien. Donc awa toche yango to kangi mofini na biso toche toko tika yango vraiment enikama bien ezanta na buma mon côté. Donc nyonso eni kama vraiment ekuma poto poto. Wana Clarence Manonge bisiko zali kuna merci beaucoup vraiment pour na soutien na yo na avancement ya chaîne na biso. Tobosa nyo pete ya Didiane Tamba bisiko zali mbote na yo. Vraiment merci beaucoup. Mama Katie Manonge motema ya papa Marc Baya omoni ndengo koko sala tomate concentré na yo yo moko na ndako. Donc il est vraiment très important biloko biso mo toujours ça na ndako et ça bien pour na bana na biso ba famille na biso toujours e ba nini toujours lia oye biloko nini oti na kati et loko nini oyo obakisi. Donc il est vraiment très important to bosani opete maman Agnès et Manonge na kati à Paris kuna vraiment au moni ndenge biso moko toujours ça la fin maison toujours ça biloko ya ndako tomate concentré o ba bandote ke la biso na Congo ya ngoyo. Alors bandeko a bo moni sikoyo to sisi ko mixe tomate na biso na betterave na biso toujours tiens mona kati ya nzungu
Tout le monde en Zungu, Bumoni, vraiment, et ni kami très bien. Botan de tout l'axamino, et ni kami très bien. Et comme il m'a et maï poto poto attend pour maman ko ezate, ce que tu koke ko tchang ou na moto et toka et kangama. Merci beaucoup, bandeko tout l'andakara ndingé, toujours sala. Merci. Oui, bandeko, tomate na biso, eza na moto, ezo toka. Il faut tout tika ngoti maignon sowana et kauka et commander ti pat après de tout yo ko baksa mon wana biso na will donc tout tika ngo et toka il faut commander ti pat maignon so il faut kauka. Merci. Alors bandeko toza na toujours toujours contrôler ndou na biso ou tout tchaki na moto, et ça très important yako contrôler en haut, yako talaka évolution en haut, parce qu'il faut pas hésiter. Il faut pas hésiter, bomoni, et ça n'en a maï na kat. Donc, ou tchè moto moko normal, il faut etoka, maï nyon so e kauka. Awa, to moni ke maï, et ça nan, non maï si l'ignon sote, yon wana tozo balola, tozo kontrele. Tan ozo lamba, zala toujours pimbe, ni pou nan ko kontrola ka anjoum na yo. Eza vraiment très important. Wana tomoni mama Marina Oki Tokoko, na kati ya France, kuna belle sœur propre, et puis tobo sanyote André Didan, na kati ya France, kuna vraiment, bomoni bande kuna ya basi, ba belle sœur nanga, denge binomo boko ko sala, tomate concentré na yo na kati ya ndako eza nango facile, eza vraiment facile, eza simple pour na kosala yango. Mère en tout cas bandeko tomate na biso yango yo tomoni mai nyoso ekauki. Tomate concentré na biso yango yo vraiment bandeko, surtout bandeko na biso o bwana ba pays d'Afrique ndeti ba Congo kuna, eza très bien pour na bino soki bozan na moyen ya ko trouver fruit na biso wana ya betterave. Okoso ba tomate ya fraîche yo moko sali na ndako, parce que ndenge ba pona bato balinga ko sali la ba tomate ya tomate concentré o lendenge koma ki oso ba tomate bakati linjanja bakati batiki yango ya ufunga moyebite esali combien de jours ozui osombi ozo lambila. Alors boye okoso sala yo moko na ndako mon tomate concentré na biso e kauki sikuma inyo se kauki sikoto zozo amungwa na biso e belete mukie toche baloli et puis ko tozo zwa wil na biso e bele pete wil na biso yango yo mokie toche to baloli to kangi na biso moto to kangi moto to tiki yango boyata 1 minute après to longola yango to kotia yango mpanzi e kita. Et qui t'a moto to koutani tantôt que tcha yango na kati ya mulangi na biso po pe bomona yango bien po siko vapeur pende zo bima moye bomona bien ezate mais to zela yango et qui t'a moto po to laksabino moni tomate concentré o bateke la biso na pongo na linzanda yango donc ko somba ko sala yo moko tomate concentré na yo na ndako. Donc le problème ezaka ke o trouver un fruit na biso wana ya betterave. Alors merci beaucoup bandeko to koutani. Oui bandeko wana vraiment bomoni tomate na biso tomate concentré bomona kindenge to nikaki yango to tia yango na moto et toki et puis résultat na biso epesi biso yango. Alors bandeko na recommandé bomi kananda ko boza décider eza vraiment tomate concentré yo moko sali na ndako. Alors bandeko nga vraiment na lingaka mingi biloko oyo et salami na ndako parce que ozo yeba yo moko comment osali biloko na yo soki ngai vraiment za na possibilité ya ko sala biloko nyonso na ndako nga moko na lingaka na sala parce que na yebi ke biloko na ndenge nga moko na zo salela yango oyo tosomba deja na to yebite ba sala ka yango ndenge ni mais oyo du moins osali na ndako yo moko ozo yeba ndenge nini obongisi biloko na yo. Na okonseye bandeko bomeka bato balingaka kosalela tomate concentré osali yo moko okomona vraiment okopesa nga raison eza vraiment kitoko. Tomate na biso yango yo tomate concentré donc
Alors, bandeko, tomate na biso concentré yango yo, eza vraiment bien, eza kitoko, bon mon ango, to sal biso mon andako. Merci beaucoup na bandeko nyoso, bokozwa, okazin ya kolanda vidéo na biso oyo, bon santé ko s'abonner et mi partager. Merci, bye!